Shalom, shalom, mes bien-aimés, que Dieu vous bénisse. Bino Bozolanda Biso, dans tous les 5 continents, Tango Nabiso et Belemi à chaîne de prière, Papa Telema, Maman Belema, Tosangana Libota, à travers cette chaîne de prière, Tobon de la poété Bible, ils ont recommandé Biso, prions sans cesse. Ndekonangai, kozala battu te, kozala découragé te, Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur, Nzambe wana aza koyoka yo, Nzambe wana aza komona yo, okanisa te kozobondela en vain, Jésus-Christ aza nsima liloba na ye, po ete azali Nzambe. Ezi, Hosanna, Alléluia, Amen. Connectez-vous, partagez, benga bandeko, motivez bao bazaya kolala, telemisa bango, ezana l'air nini oyo kolanda na chaîne de prière, ezala keriozo la mukana pongi, telema po bonze la journée na yo epai ya Nzambe, telema po lukelongi na Nzambe pona libota na yo, pona bomoi na yo, pona ndaku na yo, pona musala na yo, pona bana na yo, belema ndeko, pona mboka na yo, oyo ezali na kati na sanva pa, oyo ezali na kati na minyoko, ndeko na ngai belema, tango na biso ebelemi ya chaîne de prière. Nzambe wana aza nsima liloba na ye. Oh Jésus-Christ. Eh Yahweh. Eh Yahweh. Le sambo ezo nzembo ezo leka ozo mona munene na Nzambe. Na maso asali na bomoi na yo papa, na bomoi na yo mama, na bomoi na yo ndeko na ngai ya mwasi ya mobali. Tombola Jésus-Christ de Nazareth. Aza Nzambe, kota la situation za nango te. Mona souffle de vie. O Nzambe asali na bomoi no na ngongo. Ata makambo ozali koluka nano zwi te. Bible lobi maudit soit l'homme qui se confie en l'homme. Ndeko yondo ozalaka désespéré au bois qui foi. Otiake likia na yo na kati na bato. Keba Nzamba o confondre. Tie likia no na Jésus-Christ de Nazareth. Place au souki mona ke Yesu Christ a souki te. Place au souki mona ke Yesu Christ ya bandi. Oh Jésus-Christ. Oh mosungi ya mabote eza yo. Sembola loboko Yesu Christ. Namona bikamwa na yo lelo Yesu Christ. Oh Yesu Christ. Seigneur, yoza yano na biso. Oh Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus Christ. Tokene kobondela Nzambe malamu mobateli ya solo totiki moma oyo na maboko na yo Nzambe na bikamwa. Totiki mutu nyonso a se connecter na chaîne de prière na maboko no makila no Yesu Christ ebomba biso, Saint-Esprit de Dieu kamba biso pour la gloire de Jésus-Christ. Amen. Ndeko nanga tokozwa ba Biblia na biso na mukanda ya Psaume 107. Tokotanga kaka verset 10 tina 13. Totangi na kombo na Yesu Christ. Psaume 107 verset 10 à 13. Ceux qui avaient pour demeure les ténèbres et l'ombre de la mort vivaient captifs dans la misère et dans le chêne. 11 Elobi parce qu'ils étaient révoltés contre les paroles de Dieu. Parce qu'ils avaient méprisé les conseils du Très-Haut. Et 12 Elobi, il humilia leur cœur pour la souffrance. Ils succombèrent et personne ne les secourut. 13 Elobi, dans leur détresse, ils crieront à l'Éternel.
Ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Natangi sous verset 13. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel. Ils crièrent à l'Éternel et il délivra de leurs angoisses. Ndekonanga lelo za na angoisse. Ndekonanga lelo za na komitungisa. Ndekonanga ozomona rien qui marche. Au bon délire, à cause des alliances au salaki. Nous sommes à molili. Nous sommes à ténèbres. Ndekonanga tokene ko bonde la lelo. Ndekonanga ko lembate. Papa, maman, toko bonde la. Toko lela liboso na nzambe. Loba na nzambe akangola yo. Loba na nzambe mona yo place aux zali. Loba na nzambe délivrer yo. Loba na nzambe visiter yo. Ndekonanga ibonde la. Lela liboso na nzambe. Talisa nzambe situation na yo. Talisa nzambe ndaku na yo. Talisa nzambe libala na yo. Talisa nzambe bomoy na yo. Peut-être libala wana osalaki alliance. Motuna ki nzambe te. Oyoka yi conseil en nzambe te. Ndeko na ngai. Peut-être affaire wana bandaki. Otuna ki nzambe te. Oyoka ki nzambe te. Ndeko na ngai situation ezui tango mulai. Na bomoy na yo. Oui, c'est vrai, ozui ba révélation. Est-ce que ozui liango pa conscience? Ou bien ozo tepa tepa. Lelo za na formation oyo. Lelo za na musala oyo. Lelo oza ko se positionner te. Ozo attendre na prière. Job elobi na mukanda ya Job. Bible elobi na biso na tangi na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Na mukanda na Job. Na mukanda na Job 5 verset 8 elobi na biso, pour moi j'aurai recours à Dieu. Et c'est à Dieu que j'exposerai ma cause. Ndeko na ngai cause no exposerai pas à nani, et pas à papa, et pas à maman, et pas à yaya, et pas à leki, et pas à moninga songolo. Na okende kuna na robeta porte, bete la Yesu Christ de Nazareth porte. Lelo, eza chaîne de prière oyo, yoko zonge la nzambe, loba na nzambe na yoki liloba. Loba na nzambe ta la situation na ngai. Oui, c'est vrai na tamboli mabe. Oui, c'est vrai na zo demeurer na mabe. Ndeko na ngai bonde la, lela liboso na nzambe, loba na nzambe, na kati angoisse na yo, akangola yo, na kati na ba minyoko, akangola yo, to bonde la. Prier liboso na nzambe, bonde la mama, bonde la papa, exposer nzambe situation na yo, loba na nzambe komi na suka, ya sala po ete enda créer likolo na se, ya sala po ete nyonso ezali ya ye, ya sala Jésus-Christ de Nazareth amona yo lelo, Jésus-Christ de Nazareth akangola libota na yo, lelande konangai, ba wisie sima na yo, ba facture sima na yo, ba komi ko bimisa bino na ndaku, mbongo kuta garantie ezali te, mbongo kuta kofuta loyer ezali te, mbongo kolia ezali te, malheur si malheur, misère si misère, ndeko na ngai ozuka orgueil otie, olo luka nzambe, olo mikitisa, koluka soki nini te, zonga na makolo ya nzambe, peut-être nzela oyo ozoboya, yango nzela nzamba bongiseli yo. Bible le Bible l'humilité précède la gloire. Ndeko bonde la, yo aussi ko sala mabe, ozo kora kozonga simate, olobi osengi pardon mingi. Non, pardon osenga na etanini. Pardon osenga na etanini. Ndeko na ngai bonde la, lelo eza lelo. Yo ndo ozo souffrir, mutu musu azo souffrir te. Trop c'est trop. Lela liboso na nzambe, fungola motema na yo, loba na nzamba mona yo, loba na nzamba kangola yo, loba na nzamba visiter yo, loba na Jésus-Christ kaka yenda kela likolo na se, kaka yenda kokoloba liloba moko, situation na yo échanger, ndeko bonde la, po ete banguna bakota ki, po ete fungola ki porte. Totangi awa na Psaume 107, tobani na verset 10, tito kiti na 13, ndeko na ngai tango koti na désobéissance na liloba na nzambe, porte eza polele, nzamba ko protéger lisusu te, nzamba ko batela o lisusu te, ya monguna koti a saccager, monguna koti a détruire, de ko bondela, le liboso na nzambe, loba nzambe c'est vrai, na fungola ki porte, nzambe c'est vrai, l'air na salaka repentance,
nazonga kaka lisusu na mabe l'air na sala ka repentance nazonga kaka na biloko nga na sanzi l'air na sala ka repentance nazonga la ba coup de fil à mibali ya kala nazonga la ba coup de fil à basi ya kala tant que yo zali marié ndeko na ngai bondela ata yo zali célibataire olukaka ba copain po ete basunga yo olukaka mibali ya batu po ete basunga yo po ete lobiso ki na sali te ndenge nini na kosuka te bandeke kutu balukaka te baliaka bongo yo nzamba akeli ye na image na yo mama papa sosola zonga na makolo ya Yesu Kristu lelo na mukolo ya lelo kotala te kota prière ndeko na ngai kende ko bondela lelo loba nzambe ngala komi na suka bimisanga na situation oyo Jésus Christ toyoki awa na l'air de détresse ba belela ki Yesu Christ de Nazareth ba belela ki Yesu Christ de Nazareth de la même façon l'air à Kabe à livra qui oh Josaphat Josaphat akomaki na suka po etayeba kita alliance oyo asalaki na Akabe akomaki na suka abelelaki Jésus-Christ de Nazareth yo okomi na suka belela Jésus-Christ de Nazareth trop c'est trop belela Jésus-Christ de Nazareth nzambe aza na bomoy Jésus-Christ aza nzambe po ete abongwani te aza nsima liloba na ye bondela papa bondela mama lelo eza lelo Bible ebi Jésus-Christ Yesu alalaka te asomnolaka te Yesu na beleli yo na mot de Genèse Apocalypse na monite bao balandaki yo bayokisamaki soni Jésus-Christ esembola loboko na yo Jésus-Christ mona biso Jésus-Christ éclairé biso Bible lobi olalaka te osomnolaka te na beleli yo nzambe na nguya na beleli yo Jésus-Christ de Nazareth na beleli yo Jésus-Christ de Nazareth mona libota moko na ngongo yo ngo bakomi na suka mona libota moko mona papa moko mona mama moko mona ndeko na ngai nyonso na ngonga oyo wa se connecter na chaîne de prière parce que c'est toi qui sonde le cœur et le rein ndeko na ngai wana croire que ko sala eloko mususu ndeko na ngai wana pa croire ko boya ko se connecter ma se connecter pour être azane likia à se connecter pour être lobia ko solution na ye et pas à Jésus-Christ de Nazareth nzambe sembola loboko que c'est sembola loboko tomoni na psaume 107 verset 12 à 13 bao bazalaki na kati na ténèbres bao bazalaki na kati na minyoko bao bazalaki na kati na pasi ndeko na ngai nzambe yo sekuraki bango yo kosalelaki bango nzambe na beleli yo mona ndeko na ngai nyonso na kati na souffrance mona ndeko na ngai nyonso na kati na minyoko mona ndeko na ngai nyonso o azana ngongo na ténèbres oyo kufa etelemeli ye oyo malade ekangi ye oyo akomi na kati na ba difficulté misu bazana koma na ngongo oyo bisu bazokoka kobota te Yesu Christ de Nazareth misu bazoluka musala bazozwa te misu bazoluka bandako bazozwa te misu bazoluka mbongo bazozwa te Jésus Christ talaka ka fidélité na oyo nyonso ayaka liboso na yo na chaîne de prière azali na prière à 19h azali na prière à 22h azali pe azako partager tala mwano aza normal te ndeko kangola ye kangola libota oyo mama azako lela bana bazako bala te bala bazozwa musala te bala bazozwa na classe te Jésus Christ de Nazareth tobeleli yo nzambe na mawa na ngonga oyo bandeko tobelemi merci Seigneur Jésus Christ tokomi na tango na biso tokoganga Jésus Christ 3 fois na recompter 1 2 3 togangi Jésus Christ de Nazareth Jésus Christ de Nazareth Jésus Christ de Nazareth tokumisa nzambe tobelela ye yobisa Yesu Kristo a visité Yesu Kristo a visité bondela papa bondela mama yoba Yesu Kristo a visité bomoi na yo Yesu Kristo amona ndaku na yo Yesu Kristo amona libota na yo bondela lelo eza lelo Jésus Christ na beleli yo Yesu Christ de Nazareth mona libota moko na ngongo yo mona libota moko na tango yo Yesu Kristo kangola mutu nyonso aza ko se connecter na prière kangola bato baza ko salela yo kangola bato baza ko landa yo na bosolo Jésus Christ c'est toi qui sonde le cœur et le rein ça la visitation papa Bible le bilor l'argent t'appartient Jésus Christ ba bazo luka misolo pesa misolo Jésus Christ Bible dit qu'on trouve pas une femme stérile même celle qui avorte ndeko na ngai ozo ko luka Yesu Christ de Nazareth
Nazareth pesa bao bazoluka bana pesa bango bana Bible lobi na biso nous serons la tête et non la queue Yesu Christ mema bao bazoluka na bosolo bazala mutu Yesu Christ osala kikati na ane opesa ki Samuel papa obongwani te o mon Dieu mon roi pesa bao bazako luka na ngongo pesa bango ba Samuel Yesu Christ de Nazareth na beleli yo Yesu Christ de Nazareth na beleli yo Bible lobi celui qui ne travaille pas ne mange pas ndeko nzambe pesa ndeko na ngai songolo pakala oza kolela chômage eleki azoluka musala Nzambe pesa ye musala oyo abozenga motema na ye Yesu Christ couple oyo eza koyokana te chakimia papa Yesu Christ na beleli yo Yesu Christ na beleli yo Bible lobi olalaka te osomnolaka te lelo nasengi ovisite mutu nyonso ase connecté na chaîne de prière Jésus Christ de Nazareth mama bondela papa bondela ndeko na ngai ya mwasi bondela kozala distraction te yo bafiancé bayaka bazokende bondela papa bondela mama ndeko na ngai ya mwasi bondela kotala âge na yo te mais tombola misu na yo vers Jésus-Christ de Nazareth homme de Galilée celui qui a dit tout est accompli celui qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas celui qui libère et celui qui délivre il n'y a que Jésus-Christ de Nazareth oyo akufela ki on ekulusu ndeko na ngai bondela kolemba te senga nzamba visite yo oh Jésus-Christ le sang de Dieu amen. Bondela mama lelo eza lelo senga nzamba visite yo Bible lobi celui qui ne travaille pas ne mange pas yo deko bandiko luka musala deko nanga iko vivre te pona situation ya mboka mais biso to vivaka pona o ezali vérité to vivaka pona Jésus-Christ de Nazareth ata balobi misala ezate soki yo che kondima olingi okozwa musala ata balobi eke mbongo ezomona na te soki yo ndimi okomona mbongo ndeko nanga kobanda déjà ko perdre foi te okomi na suka mais tombola misu vers Jésus-Christ de Nazareth il faut to chaka confiance na biso na Nzambe na papa te na mama te na yaya te na ndeki te na camarade te na songolo pakala te na mwana te ndeko na ngai bondela mama papa ndeko na ngai ya mwasi ya mobali bondela senga Nzambe lelo visiter yo Nzambe lelo visiter yo Nzambe aza capable o abimisaki mbongo na kati na mbisi aza Nzambe atindaka ba corbeau lelo aza capable akotindelo corbeau sous forme nyonso ata ya mutu aye apamboli yo ndeko bondela yo chaka confiance no epa ya nani o chaka confiance no epa ya nani nous devons mettre notre confiance à Jésus-Christ de Nazareth homme de Galilée ndeko bondela lelo eza lelo bondela lelo eza lelo yo zu souffle de vie gratuit ozana bomoi espoir ezali ozana bomoi espoir ezali pour être Jésus-Christ de Nazareth azali Nzambe bondela papa bondela mama bondela na l'air détresse babelela ki Jésus-Christ de Nazareth bao bazala ki na libulu na kufa babelela ki Jésus-Christ de Nazareth Josaphat akomaki ayoka ki solo ya kufa Josaphat ayoka ki solo ya kufa abelela ki Jésus-Christ de Nazareth abelela ki Jésus-Christ de Nazareth na yebi kufa no ezala modèle nini te peut-être ba wise baza simana yo peut-être ba facture tondeli yo peut-être ozali il faut ba bimiso na ndako peut-être mukande ezali te ozoyeba te okosala nini peut-être ozana mobali ya bato ozoloba soki na tiki ye na ofuta ndako ndenge nini soki na tiki ye na kolia ndenge nini moma yango oyo belela Jésus-Christ loba na Yesu komi na suka ya pia solution loba na Yesu Kristo akangola yo abimisa ona situation wana po etazali Nzambe aza capable azali Nzambe belela Jésus-Christ ndeko na ngai ya mwasi ya mobali yo Nzambe azali Nzambe. Merci Seigneur Jésus-Christ. To kende na kokende na ngonga oyo
kosenga Saint-Esprit de Dieu akamba biso. Senga molimo mon santo akamba yo ndeko na ngai. Po ete Bible elobi na biso Jésus-Christ efala kende apaki akotika biso bana bitikete akotindela biso le vrai consolateur qui est le Saint-Esprit. Ndeko na ngai senga Saint-Esprit de Dieu akamba bomoi na yo okoya na potopoto te akamba bomoi na yo o demeurer fidèle o demeurer na kati na sanctification o demeurer na kati na obéissance o boya lisusu liloba nzambe te o boya kochango en pratique te to bondeli na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Oh Seigneur Jésus-Christ, nangonga oyo, to sengi Saint-Esprit de Dieu, yaka ko kamba biso, kamba moko moko kat na biso, kamba mutu nyoso se connecter, kamba Saint-Esprit de Dieu, ami fidèle, viens. Mon frère et ma sœur ont besoin de toi. Saint-Esprit de Dieu, yaka, tozana posana yo, yaka, tozana posana yo, zoa contrôle la bon moya moko moko nangonga oyo. Saint-Esprit de Dieu, éclairez moko moko. Saint-Esprit de Dieu, éclairez moko moko. Saint-Esprit de Dieu, tozana besoin na yo. Saint-Esprit de Dieu, tozana besoin na yo. Ami fidèle, viens. Le vrai conducteur vient. Yaka ko kamba biso, yaka ko conduire biso, yaka ko diriger biso. Oh Saint-Esprit de Dieu, ami fidèle, le vrai conducteur, Saint-Esprit de Dieu, Saint-Esprit de Dieu, Saint-Esprit de Dieu, ami fidèle, on a besoin de toi, ami fidèle, on a besoin de toi, Saint-Esprit de Dieu, Kamba Bisso, Saint-Esprit de Dieu, Tamboussa Bisso, Saint-Esprit de Dieu, dirigez Bisso, Saint-Esprit de Dieu, ami fidèle, viens à notre secours, viens à notre secours, viens nous conduire, viens nous diriger, viens nous assister, Saint-Esprit de Dieu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndekonanga tokene ko bondela. Toko tika mabota na biso na maboko na Nzambe. Ndekonanga tika musala na maboko na Nzambe. Tika libota no na maboko na Nzambe. Tika ndaku no na maboko na Nzambe. Belela na ngongoyo. Tika ba dossier na yo ya musala ya mikanda. Ba dossier no ya demande ya oyo nyonso salaki. Tika projet na maboko na Nzambe, senga Nzambe apesa o solution to bondeli na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Au Seigneur Jésus-Christ, tu es liboso na mo pesi na solution, tu es liboso na mo pesi na réponse, tu es liboso na yo po ete yo zali Nzambe, agis oh mon Dieu mon roi, yo zali bikamwa, to pesi ba projet na biso na maboko no Nzambe, to pesi mabota na biso na maboko na yo po ete yo zali Nzambe. Le Saint de Dieu aux Nzambe, l'agneau de Dieu aux Nzambe, homme de Galilée aux Nzambe, Jésus-Christ de Nazareth agit pour ta gloire. Salabika moi, salabika moi, salabika moi. To mon gloire na yo mon Dieu mon roi, to mon gloire na yo, yo zali Nzambe. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga tokene ko bondela. Toko bondela. Bible lobi il y aura la différence pour ceux qui servent Dieu et ceux qui ne servent pas Dieu. To senga Nzamba sa la différence. Ndeko nangai, leo zo senga Nzamba sa la différence. Il faut tambola na kati na kubanga Nzambe. Senga différence ya Nzambe na bomo inayo. Senga vie à Jésus-Christ de Nazareth na bomo inayo. Senga vie à Jésus-Christ kota na ba dossier na yo. Vie à Jésus-Christ de Nazareth kota na ndaku na yo. Vie à Jésus-Christ de Nazareth kota na libota na yo. To bonde na kombo na Jésus-Christ de Nazareth. Oh Jésus-Christ, la Bible le dit, aura la différence pour ceux qui te servent et ceux qui ne te servent pas. Jésus-Christ, tu sengi vina yo, tu sengi différence papa. Yo zali Nzambe, tala bao bazo sunga, bazo servir yo. Tala bao baza kolanda yo, Nzambe sa la différence pour ta gloire, oh mon Dieu mon roi. Seigneur, tu sengi vina yo Jésus-Christ de Nazareth et demeuré kat nabiso. Vina yo Jésus-Christ de Nazareth et demeuré na mabota nabiso. Vina yo Jésus-Christ de Nazareth et demeuré na bandaku nabiso. Vinao Jésus-Christ sur tous les plans papa vinayo po ete ozali Nzambe vinayo po ete ozali bikamwa vinayo po ete ozali miracle po ete ozali Nzambe ekimelo ezali yo elonga ezali yo solution ezali yo vinayo na yo Jésus-Christ na bon moyen na biso soit loué soit béni soit exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga tokene ko bondela papa tika journée na yo na maboko na Nzambe. Tika musala na yo, tika oya ozoki ne classe, tika classe. Nzia na ya classe na maboko na Nzambe. Oya ozoki ne kosala activité. Songolo azana ba rendez-vous. Oya azana nini nyonso toko tika nyonso na maboko na Nzambe. Oya za chaîne de prière. Quelle que soit l'heure oyo landi ango.
tika nyonso kotika ya yo na maboko na nzambe. Senga nzambe atambusa yo, senga nzambe azala na yo, makila na Yesu Kristo ezala tapi na nzela na yo, tobondeli na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Oh Seigneur Jésus-Christ, tobonzeli yo journée na biso oyo papa, yo zali nzambe mobateli ya solo, bao bazokende ba classe papa, totiki bango ba classe na bango na maboko na yo mon Dieu mon roi, bao bazokende misala, totiki bango na maboko na yo mon Dieu mon roi, bao bazokende ba démarche, ba rendez-vous, totiki bango na maboko no. Seigneur manifeste-toi, mobateli ya solo ezali yo, makila na Jésus Christ de Nazareth, et bomba, et couvrir, et rendre batunions invisibles, aux ennemis, aux attaques. Yo zali nzambe papa, Bible lobi les anges de l'Éternel campent tout autour, et celui qui craint l'Éternel et les protège en danger. Nzambe protégé, baonyo sobazolanda, de près de loin, baonyo sobazolanda. Oh mon Dieu, mon roi, Jésus-Christ, il n'y a que toi. Le Saint de Dieu, il n'y a que toi. L'agneau de Dieu, il n'y a que toi. Homme de Galilée, il n'y a que toi. Jésus de la croix, il n'y a que toi. Seigneur, manifeste-toi. Le Saint de Dieu, manifeste-toi. L'agneau de Dieu, manifeste-toi. Homme de Galilée, manifeste-toi. Jésus de la croix, manifeste-toi. Parce que toi, tu es Dieu. Jésus-Christ agit pour ta gloire. Jésus-Christ agit pour ta gloire. Seigneur, visitez papa. Seigneur, sala, poete yo zali nzambe. Merci Seigneur Jésus-Christ. Tokomi na suka ya prière na biso. Bato nyonso balandi na prière na ngongo nzambe apambola biso nyonso. Okende ko remercier nzambe oyo abandaki na biso en cheminée tokomi na suka. Papa remercier nzambe, mama remercier nzambe, ndeko na ngai ya mwasi ya mobali zala na kondima na prière o sali na ngongo. Zala na kondima ke nzambe wana a visiter yo. Nzambe wana sali bomo ina yo, tokende ko remercier nzambe, to bondela na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Nzambe merci, yo sali de grandes choses à travers prière, chaîne de prière na biso alelo. Yo zali nzambe o visiter biso, yo zali nzambe o se manifester. Jésus-Christ nga na tomboli yo poza simali lobana yo. Jésus-Christ nga na kumisio po ete yo zali nzambe o sali de grandes choses. Sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nzambe apambola biso nyonso, o nyonso se connectaki, o nyonso landa biso na prière. Nzambe wana mona biso nyonso, tokosala la prière à clôture. Seigneur Jésus-Christ, merci. Yo zali nzambe osali de grandes choses. Pour être Bible et lobi na biso prions sans cesse. Makila no Yesu Christ rendre moko moko kat na biso invisible aux ennemis, aux attaques. Saint-Esprit de Dieu, kamba moko moko na biso, pambola moko moko na biso, se souvenir, soit loué, soit béni, soit exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Zamba pambola biso nyonso tokutani na 19h. Que Dieu vous bénisse. Tobo sa na prière na 22h. Bye bye.